On dit faire l'amour pour la première fois, sentiment nini toyokaka? Ça dépend, parce que eza na bato mosusu, première fois na bango ezala bien te. Eza bato mosusu, première fois na bango ezalaki na violence. Donc oyo nga nakoki oloba, oyo nga na comprendre ke non, bolingo oyoka kaka bien soki ozosala yango na moto olingaka, parce que quand on dit de première fois ou dernière fois ou quantième fois là, eza na bafille mosusu, première fois na bango ezalaki viol. Donc fille ya bongo, mootuna ye te comment tu t'es senti. Donc oza déjà na réponse ke ayoka bien te, ayoka mabe, parce que ezalaki na violence. Ye mosusu, oncle nde moto aviola ye, ye mosusu, papa nde aviola ye, ye mosusu, donc ainsi de suite. Donc bolingo, sexe eza kaka soki osala yango na moto olingaka. Ça peut être la première fois, ça peut être la dernière fois, mais ntango osala yango kaka na moto olingaka, nde oyoka yango ezalaka malamu. Première fois, première fois na moto ngo nalingaka, naokaki yango bien. Nde bamisusu babakaka non, eza na badouleur makasi, mais nga nayoka badouleur wana te. Naokaki ezalaki très bien, c'était bien passé, c'était pas douloureux, c'était bien passé. Te, eza nango mpe kutu ku vraiment te, sauf que je me suis un peu emportée na bolingo yango. Alexandre Ngambanda te, il y avait du manque de respect, il y avait plein de trucs désagréables en tout cas. Et quand je lui regarde aussi comme ça, et je regarde aussi bato na leka na bango, apusani même pas pembeni, mais ye nde moto ayepesanga mpasi na motema par rapport ya bato nazali na bango liboso. Yango nde moto pene ekamwisaka nga peut-être. Moto oyo olingaki mingi, c'est ça qui azali sûr, c'est ça? Bon, yango nalobi, nabima na bato ya malonga peut-être koleka ye. Oyo kutu bakokaki kopesanga motema mpasi, basali yango te. Mais ye oyo na imagine même pas, je le voyais comme si kaka mutu moko boye kaka, mais ye nde motu atikali grave na motema. Ozalaki non, oyo olingaka kaka bana mike basokola. C'est ça, oui. Oyo na remarqua ke mibali presque nyonso balingaka préservatif te, balingaka yango te. Raison bapesaka ke non, avec des préservatifs baokaka plaisir te, baokaka sentiment te. Même les hommes mariés, so okutani na homme marié, chose étonnant, homme marié avec l'alliance, oyo aza na bana na ndako, aza na mwasi ye, papa responsable, mais azo risque vie na ye, akobima ta na prostituée sans préservatif. Là, on comprend pas pourquoi mibali balingaka préservatif. Soki toki d'autre part, on peut leur donner raison, parce que certes, vraiment, avec les préservatifs, même nous les femmes, jouissement ezalaka ndenge mosusu ke na préservatif. Mais soki tozongi na bomoto, tolataka yango nde mpo tose protéger avec des personnes qu'on se connaît pas. Donc déjà tozo risque kobima na mwasi ya ndumba to na mobali oyo oyebi ye te. Il faut pas risquer toute ta vie kaka mpona eloko ya 5 minutes. Tolata yango mpo tose protéger contre des maladies, tolata yango mpo tose protéger. Soki mobali oyo aza na notion wana te na motu, donc toyebi te, eza mpasi mpe eza malamu te en tout cas. Malgré sentiment ezalaka ndenge moko te na kosala sexe sans préservatif, mais il faut toujours kolata préservatif pour se protéger. Mwasi oyo akuta, mwasi oyo alinga préservatif te, so akuta na mobali moko, c'est ça. Yango na oloba ti, conseil na ngai eza ke non, conseil na ngai eza ke non, il faut toujours kolata préservatif, il faut toujours se protéger, parce qu'il y a plein de maladies et tozomona bakobotabota pamba pamba. Donc eza dur ya makambo wana. Donc il faut se protéger, il faut kolata, kosalela préservatif ntango nano boyebani na motu te, ntango nano bopase na batest te. Il faut se protéger. Ata bolingo yango eza ndenge makasi, mais il faut toujours se protéger. Babi na sali mpo molingani tanga masolo boucle.